famille Libota. Famille. Batunio so bolinga bon mon spectacle. Il y a Moussoumi, il y a bien, il y a classe, sans polémique. C'est déjà pour demain le 29 mars. Belle vie comme Poutine de l'écriture. À coma. Lobby. Oh ya. Bon on a star na bino. Bon on a moi na liboso. Aïda Ozala. Moi la mi balé Maria. Oh Sylvie. Oh Davina Apoa. Oh ça a besoin de Getty. Mon ekala. Getty félicitations. Oh ça a besoin de Linda. Lili de Davina. Oh ça a besoin de Maman Annie. Oh ça a besoin de c'est pour ça que mon émotion la maman Annie nzambe nanga ça la parler comme aucun de tolingaka. Fille maman Annie comme kimia asa la comme aucun de tolingaka. Oh ça a besoin de Ada Ilunga. Gesho seul mongo ya série na mokili mongo o abala makambo abimateka Gesho mongo a série azaka moko Gesho ingange oza besoin mona le coach d'Acosta motanda pesibiso ba chair de poule na film o e utosila oza besoin komona ya laba o coquette na bien o Patrick. Oh Vini, mobile mo très compliqué limbisate, so moi so sali mabe. Vini a limbisate. En tout cas famille Libota, c'est pour demain le 29. En tout cas, tous hommes c'est la belle vie quand on appelle ça biso bilengi. Kokoma, mayele, ele kamalo. Parce que makamboleka ki na matanga. Dipine avant to kota bien na makambo ya matanga. Batu nyonso bavandi baotala biso bana posa bayeba kaka eloko moko dipine elonga na tuno sikoyo pardon pe na répondre nga yango na sincérité na vérité nyonso dipine est-ce que yebisa biso nanu au sala ba formation pour na sécurité c'est un pakati tout tout na karaté dipine au sein de la formation ou bien au tangile yango quelque part kolinga mabe moko te na kati ya famille Libota na kati ya famille Libota to senga toza déjà na tozaka déjà na bolingo alors to kolinga jamais fitra kota on comprend c'est ça donc net toza boy famille Libota to lobela film et puis to lobela promotion na biso spectacle na biso ezara moko chadat oh mais biso to check date ikambo chadat to nezo créer problème biso to check date na biso le 29 est journée combien de jours etikali dans 3 jours kaka le mardi mercredi jeudi vendredi 3 jours quoi 3 jours 4 jours bientôt showbiz pour aussi la maka bon omoni yo Bossanga Belleville la Belleville azaka ye pe azaka la patronne bino bozaka bongo pe botika la pe ka bongo et tout est kota ngam nolo terre ils ont nini parce que tu es déjà par rapport il y a ba film madame Belleville a tiaka na marché ils ont bien par rapport à jeu d'acteur mais batu o batangela nini théâtre parce que spectacle est théâtre batu batangela théâtre na batu à TV na batu ya salle ils ont des choses différentes si ko madame Belleville ndenge yo talela kiango est-ce que vous proposez pena ba norme eza na ba norme ya théâtre tout ndenge par rapport ya o ya bombeli batu maman Belleville vraiment a bombeli batu ba surprise. Et puis tête belé ba rozala wana boko zontana nambo ba leçon mayele pe bota ndenge ba yaya baleki bota ndenge mwana bino classe atangaki classe amuzo bate ya muke nganga raison nga lo ba pas batenza lokwa arrêter bango ba vanda azangi makambo koloba aye na réseau non nga raison pourtant no beta yo ko beta no beto na raison na ma casse ata la pasolo ma choix abi ke ata to va na l'état boto samba abi ke te na beta ke pona na raison to pesa batu musala batu bazo travailler
obiki nga mona vanda sibi kaina bi azo diriger bana au sentiment yango wana pe to koma wana mayela bongo balobi bo assister na répétition ndenge nini batu bazo sala répétition bazo bongisa pona ba mona répétition na pona yo eliki ndenge nini omoni surprise nini ba maman Belvi abombeli ba baloba te fo ba mona alors ça na loba mbanga passe il faut ba ya ba mona musala o maman Belvi mutu te yemoko Yemoko tel niveau mayele. Ah, na spectacle mo bibi mo to diriger ngo. Mama na ngai. Yemoko azo asibi kaina biki. Bo sala bo kende bo. Apesa ba mo apesa idée. O sala mabe bo bandeli à 0. Na okeni. Na bunda. Dipine lelo boye ndo komi place wana et que lelo ba yepe ou bien bango kuna ba ye omoni bango na mouvement ya ko tuka star na yo te ba osala ngote parce que ngaza ba aussi ma belle vie ba sala ba pousa ngote ba pousa na te te ba pousa na te lo ba lo onde ba lo na te c'est ba lo ba tika ba lo ba kasi no bien bino moko na miss tous les fans bino moko bo mona ke événement ne salama c'est ça et c'est ba yaki pembe wana nani na zip maman belle vie ke ba sa kini bon ça le côté mais tout le monde qui tout le monde ngai na konima ba ko sala belle vie et le côté ba poussa na tête ba ko yete ba poussa na tête wana ezala ngo ba ba lo ba bo oui ba se pelisa po ba chaîne ba ngo kota fin du mois ngo ba lia ko ba so ba tangi ko ba belle vie te ba lia te na yo ebele ba tu ba découvrir yo mususu na kolobela madame Belvi mais ba lobi otiki ba qualité wana nyonso okomi na sécurité parce que na linga kemi voilà il faut na protéger alors na otiki était place ba na bi ke be filtrer ba rozala alors na otiki jamais impossible maman Belvi aza mutumoko nzambe vraiment yebi parce que ngai moko eza kudu te mutu ngai moko dipine nazomona nde bato bazoya kosomba babiye zati na mutu mususu aza tala tina te aye na télévision bandi kofinga ma belle vie akomona babino baloba yaya mitala vi na yo etamboli na yo ndenge yo oza te $5 oyo bosalaki yango te mais bofana libanda bofungola bambanga bolobake nga soki otikali bulumu na yo bulumu na otika ngo mpona nani mpona population et c'est sila nango valeur et sila valeur bongo nde nango azala ntina nango oui sila valeur et sila valeur non attends moninga la pick and bo ya moninga oui nandimi kokate moninga dipine na tumbola mutu te c'est ça na komona boyi na finga na ngayo te mais banda ngalinga raison ata na quartier na na vandi na quartier na partout ba yebinga voilà et boti ba fumi na ala kisanga ndenge ni reprotéger mokonzi ndenge ni ko sala tout ba prise tout donc ala kisa ki biso donc on peut près ce qui likameye boye ou intervenir. Non, mais pourquoi pas? Dipine. Pourquoi pas? Tant qu'on dit qu'on a permis aux tambola, aux protéger star, aux protéger mon coni, faut aux amakasi. Mais na matanga balobi. Aux amakasi, zala na mbangu, zala nyoso. Na vision pour aux tala bango nyoso. Donc tant qu'on dit qu'on vani permis na mon coni, au cause zala miso mai maite. Mais dipine yo lobi ke ozalaki wana ozalaki ko protéger star na yo mais batu misusu pe bayaki po ba beta star bayaki ko bayaki ba sous-vêtement te na se mais bayaki po ba beta star wala za ba shotis ko beta ba biloko wana te yo za mona maele yo za mona te to ba ka mbamba lobaki zela fleur à pamba ba koki ko chate fleur molinga dipine so na bila obeto na obeto nga so bino betu no betu donc kuna salo wana ezake yo moko so oza misala mabe na yo okota te olobi botala nga dipine na botala nga tout ekota na kata showbiz na kero otala terrain
na moli vraiment Teresa Kitoko donc bandeko na ngai famille bota ba tous les fans voilà ba tout bokota na showbiz bilimo momoni ngai dipine ngai wana na kata showbiz na yo tukotala déjà ngai kende déjà na mema da bilamba nanga na ola na showbiz na oza le 29 tika ibisi biso lo bizola la wana donc biso ne to botozo kamba mopo ozonga susu kuno non non zonga wana pona lala na lala wana c'est ti le 29 oh ti le 29 oui. S'abonner na yo, on consomme information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre et pas ya Jemima Ibele. Voilà, chers internautes, malgré que nous ne connaissons pas les noms, mais nous vous honorons cet après-midi. C'est pourquoi, raison pour laquelle nous vous disons, mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépendrait de l'heure à laquelle vous allez nous suivre en ce net moment. C'est moi, votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître, l'élève des classes d'artistes. Je suis Exode Mikebi. Pour les comptes et votre analyse, nous sommes sur GI Télévision. Accompagné de moi, je profite pour dire un grand merci. De soutenir particulièrement Esta Morena, la parisienne de l'X, Joyce Mejika, Jessie Moulombo, pourquoi pas à Eldine Mikebi, Babi Pesambote, pas à Gradi Mikebi, Pesabambote, na famille Riziki, Tomoni Sandre Riziki, et l'ongona Espérance Riziki. Vraiment, Balobi, ni tâche, ni bouton, ni vergeture, moi sur 1m80, moi sur tonda surtout ma qualité Angela Elinu, les alliés Penza, Maman Wivine Mukanga, Mukoko, plus 1, Yavana des États-Unis, Bangonde Babanda Makambu Yango. Voilà, nous sommes avec le rapproché du chef Dipiné. Banungu esalamaki ebele koloba ete yenda bengana ki yende mutu azali wana pona sécurité yende mutu asalaka mambo yango kitoko tozana ye pona kopanza teke en tout cas balobi panza teke toyeba nani asalaki no alamu nani yaki po bebisa réputation nani yaki po asala ndeko na ye a garder ndeko na parce que ba protéger kaka patrimoine toza elongona Dipiné batu nyonso baza en direct na biso tozozongela bino avant to yamba invité na biso tozozongela bino dans un poussière de minutes comme ça to mona Dipiné na kati ya showbiz ndenge azalaki na bandeko na ye bateka papa Serge Mwembo bango nyonso wana basalaki visite na showbiz. On se retrouve dans des poussières de minutes pour to yamba invité na biso. On y va. Mon papa Serge Pasteur patron, Yeyo. national Nabango, Toujours. maître, Yamoussouni. Soldat toujours. soldat, Aïe. Oh, sécurité. Toujours. showbiz nde yango Ya Nsoni. nayebisi bino famille bota oyo ozala te arate tous les bafan ta déjà Dipiné tout ekota ngai oyo na kati ya showbiz le 29 eza koyinda le 29 eza koyinda tona biso malili moko ezala kaka ntina na poto
Donc, on a la chasse, la chômée. Babi soldat, tu sais, solo, tu sais, Babi soldat, tu sais, le coup de solo, tu sais. Mais il y a des films, ça va encore. Voilà. Babi le 29, ça va ça va barder le 29 avec un spectacle à Moussouni, maman Belvi Candila Patrona. Quand on est pour mettre qui bino que tu es chauffé pour que tu aies information claire si réellement maman Belvi Candila Sali sold out. C'est la toute première fois spectacle et la comédienne et c'est la sold out. Dipine wana zaki wana et c'est vous allez maman Belvi vraiment la patrona Zambé a pas molo vraiment. Vous donc vous allez donc vous avez mon bondo Benezali. Mais pas allé donc vous avez bien mon bondo Benezali. 29 donc il sombra déjà babillé donc ça pas bien vidé. Bah du coup vous allez là non va sombi babillé. Boya kaka donc il y a une solution. Donc vous me belé le 29. Attends, le hôtel on va te bana pour notre chef de caché. Vous va dire ah arrêtez barata toujours. C'est bien que on l'a tapé dans Pampex, avant na rawa. On na awa pour ça mutala. Na yelo. Na bisakala ngai. Na eko lala ti le 29. Na shombe. Mais on tika na tete. Na la tika la. Oh, so bela musulime azali. Donc Bezali, maman a répété ça la même chose. Bochadat. Il y a un petit peu de chadat. Donc au chadat c'est que si quand au théâtre, donc si quand yo il a noga. Chadat pour ça bien. Donc il faut le là tu vois. Après chômage. Prison. Voilà, comme je vous avais dit, Dipine Bomoni déjà dans showbiz à Kenai déjà pour contrôler les sous talaka kaye place wana vraiment za makasi place wana Dipine et tout à ekota yango wana par rapport à wana ndé to ko banda analyse na biso ya mukolo na lelo tozala Dipine de bozomo na déjà Dipine bonjour et bienvenue. Oui, bonjour. Boni. Ouais, très bien. Ah bah Saoudi hein. Nazalanga bien Angola Nzambe voilà. En tout cas, la pesi famille Bota Mobimba vraiment mbote na bino bisika bozali na bosanité maman Belleville la patrona vraiment maman comment maman Belleville Yamisuni. En tout cas yayo yango bisika zali na bosanité vraiment 7e baga bisika zali vraiment mes condoléances Nzambe apesoka kama kas. Voilà, nakoloba mingi na famille Bota. Nakosepela ke to consommer film, to lobela film na biso et kozala bien mingi. Voilà. Et puis spectacle na biso ezaka moko. Spectacle na biso ezaka moko. Chadat. Oh. Mais biso to check date. Ikambo tia date so nezo créer problème. Biso to check date. Date na biso le 29. Le 29 est la journée. Combien de jours est-il? Il y a 3 jours kaka. Le mardi, mercredi, jeudi, vendredi. 3 jours quoi? 3 jours, 4 jours. Bientôt showbiz. Ah, Dipine. Donc bande ko na ngai mo nazaki sur le terrain. Donc yango na to nazaki wana bande ko ba moni yo na kati ya showbiz ozoloba ngai na kati ya showbiz. Soldat ta famille Bota. OK. Alors biso tokolinga jamais vu que toza pembe na ma belle vie tokolinga jamais filtrer. OK. Alors tokolinga mabe moko te na kati ya famille Bota. Na kati ya famille Bota to senga toza déjà na tozaka déjà na bolingo. Alors tokolinga jamais filtrer à côté. On comprend? C'est ça. Donc neto zaboy famille Bota to lobela film et puis to lobela promotion na biso star na biso maman Belleville to lobeli et puis to lobeli mingi pe to lobeti c'était ya spectacle na biso. Spectacle les 29 wana siko bat mamoni on a kati ya showbiz. Bon comprendre biso qui ça c'est la cabo. Oui.
toza libanda c'est normal bato bazoleka boye na boye donc c'est ça donc tomoni na kati ya showbiz olali na se ozosepela okendaki kosala no nini na showbiz ocontrôler ota soki infiltra za to ndenge nini oui nakendaki na showbiz donc showbiz kuna infiltra akotaka te donc kuna salo wana eza ke yo moko so oza misala mabe na yo okota te olobi botala nga dipine tout ekota na kati ya showbiz nakende otala terrain na moli vraiment terrain eza kitoko donc bandeko na ngai famille libota tous les fans bato tu bokokota na showbiz bilimo momoni ngai dipine ngai wana na kati ya showbiz na yo tikotala déjà ngai nakendai déjà na mimadi ya bilamba na nga naolala na showbiz naozela le 29 etika ebisi biso alobi ozolala wana donc iso ne toya botozoka mbango mpo ozonga susu kuna non nazonga wana mpo nalala nalala wana nazela ti le 29 oti le 29 oui tia date voilà ntango ozoba tia date sona nani natia date foko tia date nani atia date date ezala te ke okende kozwa basali moko boye ya tina kwani ezala mpasi mingi bato mpe ozwa basala batina oui yo saka na basala tina kwani eza ndeni oui eza ndeni soki kota nakoloba eloko bato te yo pesaka confortable na ndenge ezalelaka na kati mwana aloba eza te mpo so nalobi esa bien te kopesa kombo ya nini te yo koloba kombo ya eloko te naloba te nobebisa eloko bato te tina kwani eza deya kombo ya eloko tina kwani eloko eza te tina kwani eloko eza te vous comprenez? Donc, biso maman Bellevie a sali spectacle, a sali sa spectacle na motema moko na bonzambe. OK. Et donc, ce que moni muto a yebi nzambe, alors faut bangai. Oui. A sali spectacle na bonzambe, a sali spectacle na ba ange, na nzambe a pesa ye mayele. Ndenge nini oya kotambola ndenge nini otambola ndeni bitu mona bino ya ba showbiz wana minute bolo ba mambo sold out ezopesa no batu kanda tandis que to mona ki ndeko na biso ayaki awa lobike asololi kutu na membre moko ya showbiz atie na conférence en pleine émission balobike boteki 400 billets ya pamba na plus de 1500 billets dans la showbiz mais bino boteki ka 400 billets mais tant boya na TV et bolo ba sold out oyebi au monde de la vie c'est ça lingaka avant le bana ba réseaux sociaux na lo en général oui moi le langage les mots faut balola ata 6 fois poloba c'est ça au moni maman Bellevie aza mutumoko nzambe vraiment yebi parce que ngai moko eza kudu te mutu ngai moko dipine nazomona nde bato bazoya kosomba babiye ezate black à part tout ça bavanti baje à part ngai nakosaka nanga te nasala mama na sentiment te c'est ça oui biye ezate bato bazoya mama Bellevie biye ezate maman la patronne a billet sili bato bazosenga suso sasa ba billet eboso bosesa ba billet ba misu bo bana wa ba billet esila ki asali ceci asese sili so boye bisanga mais bato bazoyaka bazo ngaba kona dipine ne tout ekota bato bazobenga nga pona ba billet nga na ebisi bango na moni miracle onga na kosala te mais boya kaka ta mususu ba soma na bakata mususu na porte na porte c'est balbal ba c'est ba lukata ba mususu ba tekela bango na porte par rapport non ta mususu mama o cha mutu na porte mutu mususu o cha mutu na porte wala minute o pena ba billet o ezaki réservé pour la salle ba wana j'étais kami salle mo bande c'était kami mais est-ce que 400 billets wana ba mususu bazoba to boteki 400 billets pour anini maman Bellevie ko teka 400 billets à 400 au moins ni mutu batu mususu bayaka po ba mimiser mutu baloba mabe maman Bellevie aza combo maman Bellevie a une étoile maman Bellevie aza na chance ya komoni nzambe azo pambole makambo nene sezo kene kitoko
na showbiz eza kimutema mabe lokola na showbiz na monde théâtre kama mutu abeta onga na yebi kama mutu abetisi asalisi production na showbiz eza kama Mama Belle Vie hein. Ah oui, tona batu misusu basana bombe zala msu women show mais spectacle pour spectacle eza classe bande konanga boko ya eza spectacle buzoba te ngai moko dipine na vanda bi ngabi oh mais comment maman oh eza mayele bondengeni donc autant non Mama Belle Vie bravo hein obeti mama boko obeti mama boko mais ozo mona nenga zo pesa batu musala batu bazo travailler hein obi ngamo na vanda sibi kaina bi azo diriger bana au senti sentiment yango wana pedi vraiment to koma wana mayela bongo balobi bo assister na répétition ndenge nini batu bazo sala répétition bazo bongisa pona barmona répétition na pona yo eliki ndenge nini omoni surprise nini ba Mama Belle Vie abombeli batu te baloba te fo ba mona alors ça na loba mbanga passe il faut ba ya ba mona musala o Mama Belle Vie mutu te yemoko yemoko tan niveau mayele na spectacle mo bibinga mto diriger ngo mama na ngai yemoko azo asibi kaina biki bo sala bo kende bo apesa ba mo apesa idée au sali mabe bo bandeli à zéro so yebiki na vandinga mo na tanga be donc ina na kenda na so ki ina oui atanga ke vraiment solo akena ina buzoba te donc si ça savoir savoir vivre abi koyeba ko savoir vivre et puis azama yela ebi ke place o so na chemutu boy a scanner role o so na chebo o so na chebo as yebi bo ba incarnation de rôle au moni wana bacteur nde bazo défouler ngakuti na tikali tanga zo pesa apesa répétition na tikali kamo utikali otala raboy bo otala bo mona na tikali kamo ngabi moi so zambe na ngai félicitations omikino mayela boye ba ewuti wapi na ngo ko sala ndenga mambi ya sala batu musu baza ba kosa pesa bato tu bazo fingola ba yebelo te dipineti bazo ba musu ba kosa pelo na lobby na lobby en général te na lobby kana yemo bato ba finga kai bato ba finga kai bato ba finga ba ba mekanano ba sa spectacle basa yango ya classique batika buzoba ko ya kubilo ka oyo ka mususu ba basa spectacle ngoleka pe bien bande ngona bondima muninga c'est ça oui so muto sa mama muninga so muto sa mama la bondima parce que ngai moko nazo mona lelo monde à théâtre bato belé monde à théâtre et bato théâtre ba comme na Valais à travers Mama Belle Vie. Oui, na sens nini ce qui va que tournage c'est ça oui au moins Mama Belle Vie bengi na tournage au moins vraiment que mutaobi na tournage ko sekati oui point nini on va le bakaki Diépiné azo seka oui tout temps muta tournage yaya Mama Belle Vie a pesi musana biso valeur apesi musana biso valeur yango bandeko omona mutu mususu abengo tournage Marie-Jeanne Bolola lobaki yango alobi okoya boye ke place mo botoke biso ba tournage na pesa mbota likasu mais ok pas Belle Vie ok tournage mais Belle Vie apesa nini enveloppe solo apesa mbonga solo ya lukuta te mais si quoi différence bongo ni boy bisanga na mutabongo azo sama bien bon tous les fans o balinga ngape alinga pe Mama Belle Vie so boy bisanga siko mutabongo o a oteme la Belle Vie bon bino ba fan bo lobini basi bakoma na ba commentaire bakoma penza na ba commentaire oza ezaka ba devoir na bino oza musala na bino parce que bobi que star na bino Belle Vie alors bokolinga jamais que bato ba combattre c'est ça oui jamais bokolinga que Belle Vie mabe comme la vie kolingi obite o aza star on la linga donc il faut na téléma na loba pona ye il s'agit qu'on va niquer bo sali yango parce que aza star na bino c'est ça aujourd'hui va bien dipiné parce que star azo ça mama bien surtout que monde entier ba yebi que la patronne de Mama Belle Vie a sorti spectacle na showbiz le 29 samedi na 17h
Ville les héroïnes. Ah, Babi Ferrier, ton nengeni. C'est non, non. Oui, le bonhomme. Tel niveau. Après si batu vraiment sentiment, après si batu que valait mututu avec que na sommet la malanga fona na tambo non que les showbiz. Au moins na la kiwana. Malili wana donc. Malili za na showbiz. Mané. Yo na toki ozolo mobi na malili na kansuka na za na limboka mapaya. Papa, donc na kata kili. Ah, dipine. Maman. Non, tu na za pays mususu ça ba mususu pasi ça ba bébé ça mususu. Non, ba capacité, na tu na pays mususu. Au moins le rose qui na pays mususu lali showbiz malili leki. Au moni. C'est ça non. Mais batum mususu ebi ke opesa bango kanda par rapport à mambozo bozo lobake. Ah on est toza na showbiz batu baboya ba rata biso yo toza na kata showbiz. Kasi nga sina kene déjà. Nazwi bilamba nanga ndake fala na kata showbiz na ozela le 29 yango inge ko kasame. Ah donc yo de aussi yango na ke déjà kuno vanda de akuna na ke déjà na ke vanda na ozela le 29 dipine ba biso to check date biso to check date date yango nga dipine ke déjà kumi vanda ba msupe ba cha date bacha date banani de bacha date bacha date banani oh bacha date combien pour cha date ah te boza bato bino bozo lobela faut biso to yeba bato bino non maman Belleville la patronne a che date le 29 il y a 3 mois yango na 17h na showbiz donc samedi ka oyo dipine je d'acteur ils ont nini parce que tu es déjà par rapport il y a ba film madame Belleville a tiaka na marché ils ont bien par rapport à jeu d'acteur mais batu o batangela nini théâtre parce que spectacle est théâtre batu batangela théâtre na batu à TV na batu ya salle ils ont des choses différentes si ko madame Belleville ndenge yo talela kiango. Est-ce qu'ils ont proposé une norme et ça na norme ya théâtre tout par rapport ya bombeli ba maman Belleville vraiment a bombeli ba surprise et puis ba tête belé ba rosala wana beaucoup zoatan nambo ba leçon mayele pe bota ndenge ba yaya baleki bota ndenge mwana bino classe atangaki classe abuzo bate classe atangaki bomoni musana wana bomona vraiment yemoko mta coacher bango black à part yemoko pena muta de spectacle bandeli ti yemoko azo expliquer ngamo témoin dipine ils a grand travail na lobby talaka batekat batika biso so tikali ka boy loko anga na tikali kwa kidiba donc na vana na talika azubi ka zo expliquer boye kata kende boy sala boy mo téléphone non so ebisa comme tabongo yo le na télévision au finge zoba au finge mayelete au finga ye tata na o atangisi mo en classe le mo na o samba malamu na mokili bongo yo voilà merci beaucoup bongo yo wana nani dipine na le kakuta nazo bato ba finga kaye voilà merci beaucoup buto omona butu so aza tala tina te aye na télévision bani ko finga ma belle vie akobo ba bino baloba ya mitala vina yo etamboli na yo ndenge yo za bato mosusu abina matanga tozoya matanga toye matanga yango dipine papa Richard akufaki déjà papa Richard aza na se ya mabeli nde tozoloba boye papa Richard nzoto na ye ebandi déjà kopola mais papa Richard elongi na ye ezolongwa na miniature te parce que makambo lekaki na matanga dipine avant to kota bien na makambo ya matanga batu nyonso bavandi baotala biso bana posa bayeba kaka eloko moko dipine elonga na tuno sikoyo pardon pe na répondre nga yango na sincérité na vérité nyonso dipine est-ce que yebisa biso nanu osala ba formation pour na sécurité c'est un peu crasse. Tout n'a qu'à rater dipine. Au sein de la formation ou bien au tangela yango quelque part. Oui, la tanga na ISP Gombe. OK. Donc na G1 balakisa biso hôtellerie
balakisa biso ndenge balambaka balakisa biso ndenge koservir na hôtellerie kuna na hôtellerie te kasi nazokende malema oui tuyoka tozoka siko vu que nazalaki na mama Mindondo voilà mama Mindondo molimo eza vraiment na kimia bisika azali nzambe molimo eza na kimia mama Mindondo alakisi ngai nazwaki nini kolamba na yeba olamba ngo apatia ya ISP na classe na université na ye na monde ya art mutu alakisi ngai mutu apesanga cours vraiment ezalaki mama Mindondo mama Mindondo ayebisi ngai ke dipine mosusu abi ntango yo bana koliaka bambongo na yo mosusu ngai naosala nini naozalaka te mais vu que tolomona yango lokola mama lobi na ye kaka tu trouves ça normal obeti kara mais azopesa bino nde conseil c'est ça oui na ndenge naosala protocole et pas groupe na groupe ya mamasumu wana babatise comédien mama Mindondo moto aforme nga so dipine ezala place wana kende wana dipine tema boy oh yeboka saki na rapidité mama Mindondo amona telemi akei pou dipine yaka boy telema donc tant que vandi na butu na pokwa boy azo coacher bino OK tu comprends bon vandi bo na pokwa bo vandi mama Mindondo azo coacher bino ay sabino bon avant bon dipine bolia bon terme solo na bo atia ko lia na ko aso na bana biso nyoso c'est ça oui dipine au moins parti au moins pas sur au thème bo dipine faut fongola misu faut ça bo oso comprendre ah mama Mindondo a pesinga mayele bele oso comprendre alaki singa po oyeba ndenge wa otide mutu oso lo bano mabe be mutu okoyeba ndenge nini okoyeba ke mutu na zotonga donc tout lo ba qualité oyo za nango lelo nazwaki formation pas mama Mindondo pour lelo boye dipine apesa pour mama Mindondo azalaki kasa OK soka a telemi alobi akeboye donc place ya zali asala musala kitoko donc place ya zali ata protocole wiki Mindondo zana mela mai lala pongi musala kitoko yango moni lelo yo biso totikala atikela biso mayele wana richesse wana yo moni lelo yo tozo travailler ngo lelo bo to la kisa vrai yango pas mama belle vie yango moni ke no bité o aza mama na biso aza star na biso ya Congo aza star monde entier yem tozo pesa vérité na monde ya artiste comédien alors il faut te protéger vu que mama belle vie abimi aïe peut-être matanga et place alors oui donc toki ko tika été de parce que za star oyo to lingaka mingi alors faut tozala wana to cadrer dipine tozomona yo odo sala o surtout na matanga tomona ki ba vidéo eza wana batalaki ba vidéo tomona oza parce que na kati ya sécurité ba protocole pe baza na kati wana mais ozo sala musala comme il faut dipine ba bele bazo mituna balobi ya wana etininga na tuna vraiment pour ba bazo mituna dipine to ebieka na théâtre dipine to ebieka ya kolobela madame Belvi mais to moni sous casquette ni mususu na sara nyonso na bina balé mutalakisaka ko bina Mindondo monika na za mulai na muneno sona bandi ko bina ao ondima te OK oui naza na balé nanga ko balé na betaka mbunda pene mbunda ko musuto osala na beti mbunda mutalakisaka mama Mindondo do alakisaka mabebe po ipataka na ina nga tanga na ina te pardon nga tanga na ina do na zo nga ka ko pas mama Mindondo pozaka na yo kama na ye so na zaki so azo pesa mayele azo pesa ku azo expliquer biso nga siko na zaki ko mi ko landa soka bibo nana ngole ka liboso nana ngole ka liboso o sala exercice nga na yeba te poka ze na mboye bona mama ngai aleki sina coach ka na ko kite bango so kie njoka na no sani na yeba
Ah, lelo mais yango lelo o efuti ba eboti ba fumi nango. Alakisa nga ndenge nini reprotéger mokonzi, ndenge nini kosala tout ba prise tout. Donc alakisa ki biso. Donc on peut près ceux qui likame yeboye o intervenir. Non, pourquoi pas? Dipine. Pourquoi pas? Tant qu'on dit qu'on a permis aux tambola, aux protéger star, aux protéger mon coni, faut ça ma casse. Mais na matanga balobi. Aux ala ma casse, ala na mbangu, zana nyoso. Na vision pour aux tala bango nyoso. Donc tant qu'on y dit qu'on vani permis na mon coni, au cause ala miso mai maite. Ok. Donc faut ça miso gang. Alors miso non tout le temps aime fait kuta na rana. Na mokonji utali mokonji ouais miss no so fait mon araé mobile mbale miss ekutani temps yo longoli OK ako communiquer te mais yo moko fo landela ye comprendre carrément munini passé wana donc soko yebi yango donc on travaille na bien voilà ebele ya bato bazolo bake dipine ozalaka aux artistes comédiens au salara musala na yo ebele ya bato ba découvrir yo mususu na kolobela madame Bellevie mais balobi otiki ba qualité wana nyonso okomi na sécurité parce que na linga keming voilà il faut na protéger alors on otiki te place na bi ke be filtrer ba kozala alors on otiki jamais impossible. Ah, mais donc il faut nazala na ye faut na batela ye parce que asa star na biso lelo yo azo salama bien na mboka na biso le total na ba pays mususu star na bango balengela kae mais pourquoi pas biso to kolengela star na biso te ah donc yango na bozo protéger il faut star te protéger yangati ya batu ya star à monde entier OK je vois mais pas vu que ceux qui a eu problème ba ko ba ke gérer compétence au tema ki wana dipine ozala ki wana ozoko bani bino ba kingani bozala ki wana ndenge nini star a eu problème mais libange zuye mais dipine yo lobi ke ozala ki wana ozala bana ko protéger star na yo mais batu misusu pe ba yaki po ba beta star ba yaki ko ba yaki ba sous-vêtement te na c'est mais ba yaki po ba beta star wala za ba shotis ko beta ba biloko wana te yo za mwana maele yo za mwana te to ba kama mbamba lo ba ki zela fleur à pamba ba koke ko chate fleur tala au moins dans la vie molinga di pine so na bila obeto na beto nga so bila obeto na beto so bila obeto te na beto te OK nga kinda bongo mais ce qu'on entend comme ma Bellevie en la patronne Bellevie ko za moi na bango oye bango ba botaki po ba betaye tabino bo sakana ke est bango ba zatena atena pema ko pousser na pembene ate ya mukie so bazaki basi mibale bazaki wana ti mais il faut baya parce que bazaki ko bayaki te pourquoi place nga disi attends bio yaka kaka oloba na lobi ebi ba famille na bazano ebi non attends moninga piken bo ya moninga oui nandimi kokate moninga dipine na tumola mututé c'est ça na komona boyi na finga na ngayo te mais banda ngalinga raison ata na quartier na na vandi na quartier na partout ba yebinga na tumbola mutu to ni papa Doudou donc wa bungusanga na salon a oyebisa yo donc na tumbola mutu te na finga na mutu te songi te na kena pa batu te mais so muta yo banda yi nga zela mutu nda banda o mo suko bandinga no CPI so bah tout tellement analyse bah nalobi esa matanga wana esa bapusa naki abi bolo baraka bande kono bazawana ba famille bote bazana ba soutenir piken yo na bango bolo ngai balobaki ba obeta ngati nazaki ba obeta ngati pourquoi les cas qu'on parle ba biki bolo ba obeta bango ba yaki wana bu balobi zela ka mutu ayasani abanda bango bapomba ti bapomba babike bayaki po babeta Bellevie soki bazalaki basi solo mibala solo pourquoi anga dipine ongoko ya pe oye pe wana osimbi ta fleur otali Bellevie de ngoli pe lo ngana zela ka yango wana ata ko dongola pamba bayete
ata kosani bayete ata fleur pamba emsu afingi ebona misu na yo kasi place wana ngeza suite effect ya monde à théâtre pe eboso adongola ki ngeza suite effect de yo mo obando zera mo axe mo ya mukie nga raison OK nga lo ba papa batenza lo ko akate bango bavandaka azangi makambo koloba aye na réseau non nga raison pourtant no beta yo ko beta no beto na raison na makasi ata la pasolo machwa abi ke ata to va na l'état boto samba abi ke te na beta ke pour na raison alors dans la vie il faut lukara raison ko linga to sa likambu o sa likambo o ta bakangi o za na raison te mabe alors Boutafi bafinga ki belle vite bafingi était ba bien le robot et puis bazaki pe pembe ne bembete bazaki musika bazaki musika pe bataki fleur était ta imaginer que Chic Choc lenge yanga dia président yangwana bana Chic Choc baye ko pesa fleur ya matanga mais bino bato bo finga toujours bozolo ba mabe pour na likolo ya mama belle vie bolo mama be bozangi ata 7000 francs ya kosomba fleur à pamba botali boza basi mibali boko somba fleur te eza soni loko boso bayeli yo boye eza mabe eza soni ntango ozovanda mpo finga mutu mitala soi-disant boyolela me ndeko na biso akufaki ye ndeko na biso akufaki ye ndeko na biso akufaki me bokosala nini ata hommage ya fleur ate ya pamba salaki yango non tosolo non ata fleur ya pamba bosala yango te ata cotisation ata ya $5 oyo bosalaki yango te mais bofana libanda bofungola bambanga boloba ke soki otikali bulumbu na yo bulumbu na otikaka mpona nani mpona population et c'est sila nango valeur bon nde nango azala ntina nango esila valeur dipine otika bolumbu na boso na kotikala na yeki bulumbu na yo ya yo na famille na yo na mobali nozalaka na ye na bacamarade na yo na mosala bino bosala buzoba wana bo etali belle vie te ya asalaki bongo mpo azala souple utanga kolia muta abundaka longola kaka leson tomoni teke imagine ke eza buzoba oui Mona mutabunda atika mutakala. Mais en plus dipine koloba ba sanité bongo, en plus dans lieu public, place bat bazali, est-ce que ça la ya na ça sur temps wana te. Eza sensité. Et c'est ça moi vraiment mutaka ke munda bitum. Atika bulumbu. Alors la kaleson. Jamais. On a monati. Na muté. Po muto ezo sala, a sala ngote. Muto neza normal. A okende alati vraiment kan couper décaler là ye. Alati kola na ye ayeba osere le senti nga kutu biloko ane tala nga te nga ne ekutanga atala liputa na pantalon liputa kolonga nango te na okeni ana bunda dipine lelo boye ndokomi place wana eke lelo bat baye pe ou bien bango kuna baye omoni bango na mo mouvement ya ko tuka star na yo te ba osala ngote parce que ngaza ba aussi ma belle vie ba sala ba pousa ngote ba pousa na te te ba pousa te lo ba onde ba na te c'est ba tika ba kasi no bien bino moko na miss tous les fans bino moko bo mona ke événement ne salamaki c'est ça et c'est ba yaki pembe wana nani na zui mama belle vie ke ba sa kini bon c'est le côté mais tout le monde qui tout le monde ngai na konima ba ko sala belle vie et le côté ba poussa na tête ba ko yate ba poussa na tête wana ezala ngo ba ba lo ba oui ba se pelisa pa ba chaîne ba ngo ekota fin du mois ngo ba lia po ba so ba tangi ko ba belle vie te ba lia te po belle vie le sara bango. Ok, tout le monde qui peut sous nani moto yo bengana ki na matanga jour papa Richard kufaki aye le sous lobby que en tout cas mona ki bino bozala ki très sale jour wana avec mon ami solo wana te ko longo ngote ngaba madi pine na momo na vana na tanga koma mwana fille wana eloko zanga sens pe soso aleli ya soso yoki ne soso aleli ngadi pine et tout est côté et na peso makambo te toyebi yo te ozalaka bongo mpe kosilamaka bongo omoni yo bosangana belle vie aotikala belle vie azalaka ye mpe akozalaka la patrona bino bozalaka bongo mpe botikala mpe ka bongo et tout est côté ngam nolo
Voilà, merci beaucoup. Tous ceux qui ont dipiné et tout est kota. Molobeli famille libota à 18 ans. Il y a Rosolana et Nyonso et c'est pas ça qui vraiment balobi événement zamoko le 29 mars na showbiz ndenge batu Nyonso bazozela dipiné to comme na biso vraiment na suka ya masolo na biso lelo un dernier mot et puis ba dédicace. Donc voilà. Tous les fans. Ngai dipiné ngai. Na linga bino mingi na bi ke bino po bolinga nga mingi. En tout cas mutu tout. O balinga ma belle, ba o balinga kete. Donc samedi au biso na showbiz. OK. Donc événement ezaka moko. Biso to check date. Date na biso ekoki. Le 29 samedi. Na 17h na showbiz. Pour ya beaucoup ta ba star na bino o bolinga. Beaucoup ta maman belle vie, beaucoup ta nga dipiné tout écoute. Beaucoup ta mutu tout. Beaucoup de bangoana. Voilà, boya ebele. Batu musupe batia date. Batu mususu nga na ozela dipine na ozela bocha date. Ah OK. Boso boche date et ozela bien mingi. Ezala bien mingi vraiment. Toujours tous autres travailler pour na maman belle vie. Toujours tous aka ba le belle maman belle vie. Toujours dipine azat toujours kaka molobelika maman belle vie. Maman belle vie na sécurité maman belle vie. Nyonso kanga. Ah d'accord. Voilà. C'est bon. Bozo kwa simé na bino. Oui, voilà. C'est bien. On va dédicace depuis. Dans la bossalité, donc, il y a Jerry Cobeton, c'est Coco Marorio. Il y a un goyo. Il y a Jerry Cobeton, ce moni a fait sa formation. Ce qui bat tout sous ma boya quand on est taliban. Donc, au moins dans la vie, les lots, maman belle vie, ma boya point. Bateau, il y a Sunga. Ba pesa bango mai. Les lots, comment on finit ma belle vie. Bon, c'est les lots, comment on finit à Cobeton. Mais tout le monde est pas au qui ne peut pas moi. Non, en tout cas, c'est le but exact que ça dépend de l'éducation. Ça dépend de l'éducation. Parce que Cobetos a mis ça peut battre belé. Battre musu sous bandima Cobetos. Ba musu sous bandima rateti lelo. Ba musu sous Cobetos a mis ba on a net. Baboya. Est-ce que tu comprends? OK. Faut qu'on dise. Ngai na bane belo ya bimisa. Ngati na zokola gérer Cobetos on t'appelle ça la répétition. Ti na zokola mi ça gérer Cobetos. Donc faut na un minimum de respect. Quel que soit le respect, faut na penser ba mbote na pour y pas la kisinga que na ABCD bo répéter la scène. À la kisinga ne ba choix. Mais les leçons qu'on a comment jouer dans parce qu'il y a pas l'accès comme ça là. C'est ça oui. Faut qu'on nima. Aza pamba encadré voilà. Donc faut qu'on nimaye na nenga bien. C'est ça oui oui. Yo muto ngondima mutute ah. Etali wa. Yo pe ba on ndima ote. Ba misusu tu apesa ba ba kombo ba wangana. Nga apesa nga kombo na ndima misusu ba pesa kombo wangana kombo na nga mom na fonda. Yo. Yo bine ba pesa kombo. Voilà, ma dédicace d'Ipiné, comme il tous les fans voilà. Voilà, Balobi, date. Merci beaucoup. Tout a commencé en bonté. Fini avec joie, c'était là l'œuvre de votre humble serviteur, le petit-fils des bons maîtres, l'élève des castes d'artistes. Je suis Exode Mikebi. Nous voici à la fin de notre tranche d'aujourd'hui. J'ai profité pour dire un grand merci à celui qu'on appelle Esther Morena, la parisienne de luxe, Esther Moussiana, Josiana Bokechu, Baba, dédicace dans Yangwana et pourquoi pas à Jemima et Kamba, Pesenambo, t'es pas à ma mère, Malou Inti, Balobi Nassimboso, Yewana Azali, Edil Mikebi, Gradi Mikebi, famille Riziki, tout le monde a Sandra Riziki et puis Espérance Riziki. Balobi ni tache, ni bouton, ni vergeture, moisseau, il y a 1m80. Moisseau ya nzela ya lino alobi azalaka na plus c'est un bangonde babanda makabwango États-Unis d'Amérique balobi maman Wivine Mukoko Mukanga. Voilà, nous sommes à la fin de notre tranche d'aujourd'hui. Que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye.
Mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo et on consomme information ndenge et sengeli. Yabiso na bino 24 heures d'information ya culture na biso kaka awa na micro libre et pas ya Jemima Ibele.